Tenabino ezawa bino mama Henriette Kilungu Shembo TV wa salaka masolo na emission ya kolamba ya lité ya pété ya ba histoire vraie ne ya ba conseil mususu oyo peta msu ya mukie ezanga kitina me to lokotiango to pesi e sali yo pe bien o kuna boza komona ezali savon ya basani mbala sima to salaka emission na savon ya maboko. Bomoni bien eza savon ya basani na citron ya ngwana na tiango na sani na ete kolakisa ba mama ba papa ba nyoso basaka na ba kitchen ou ba sima ka savon air nyoso po biso ba mama air nyoso to zala na cuisine na bana na biso to sokola basani surtout basani savon soko lingo pona savon ya bien il faut to pona ka savon basali na citron yo moko kotala ano tali savon eza ya citron eza savon moko kitoko po bino moko boyebi savon ni citron esesaka mingi ba ya mwasi eza na nzoto na biso eza na na santé na biso ezala na kolamba na biso ezala en tout cas citron eza eloko ya première chose ya mwasi okozana ngona ndako na oti yango ndi na biso na lisolo ya savon ya basani bomoni savon eza misato na posa na pembeni yango na panzi bozomona savon misato yo nyoso o mibale eza ya kotonda oyo boye mulangisila savon esila na kati okosala ndenge nini ofongoli savon ya sika wana okaboli yango parde ozwi ya sika okaboli na oyo mulangi yangoyo yangoyo kombo nango bino moko eza sato sobela mpona basavon ya basani ata savon ya maboko yangoyo basi bakomi awa dishes wash liquid eza ya basani bakomi wash liquid oyo eza sikoyo ya basani ya kosukola pe ezalaka ya kosukola maboko pe ezalaka soko omomi osombi savon eza na citron na kati te neti oyo ezanga nango citron nde nazopesa example okozwa okosala nini ya mwasi po te maboko na biso ezoya na deux couleurs ya pays deux couleurs ya pays wana elakisi ke kote mosusu jaune kote mosusu noir toza ata bamosusu bapakolaka savon te tanki azosimbaka mai air nyonso kosukola maboko kosukola basani ntango nyonso ezobebisaka maboko na biso po te to protegeaka maboko na biso epesaka mpe couleur moko kitoko po yango moko citron lisusu etelisaka naturellement eza bio etelisaka ezala na elongi na yo na butu oki kozwa otie citron osaliyango nani maske ata na vaseline ata na eloko nyonso okosala na citron ata na maki etelisaka naturellement soko olandi soin nango ndenge moko oyo moto osukolaka basani mikolo nyonso soko tosukolaka basani mikolo nyonso tozwi solution soki boye eza citron eza savon ezanga citron tokosala ndenge baya mwasi moto nyonso ayebi lemon babengi citron ezosala makambo ozwi okati yango soki ata okati te ne tomoni molango eza molai soko okolinga otiata 5 citron na kati kaka yo oyo eza kaka exemple nde nazopesa soko okolinga kotia moko kaka yo soko olinga obakisa te eza na puissance makasi otiata 5 citron 4 citron okaboli yango ekosala obien tokaboli savon na biso nakabolaki baya mwasi nazwi sikoyo liquide ya citron yango wana bomoi nde nazotia na savon na biso ya basani yango wana nazotia soko olingi ata kofina boye to okotia ju wana na kopo osali yango mingi ozwi sikoyo oye kosopela oyo eza emission yango nde nazolakisa ntango okotia boye otie ju na yo baya mwasi ozwi okangi savon na yo okangi savon na yo ozwi oningisi oningisi makasi mpo te citron wana ezala partout ezala kaka likolo te oningisi mpenza makasi everyday mikolo nyonso ntango okolinga osukola basani na yo ata moto aoti kolia oza na mopaya alingi osukola maboko akoki nde kofini wana citron ezosala ye bien ezosala yo pie na ndako ezosala mpe maboko ya bato nyonso bien ezobongisa maboko okosutuka ntango so batache ezolongwaka muke muke na technique mosusu okozala opikaka obomoni savon oyo mpo a toyebaka savon akosokola nzoto nini omoni kaka savon otiaki citron soko olingi na butu soko osokoli ava kolala mpo eloko ya citron babimaka yango na moi te ekobebisa oyo citron eza eloko ya butu ozwi osokoli maboko na yo bien ozwi savon kaka ya basani oyo opakoli yango na maboko na yo soko osokoli bien ozwi ata vaseline olekisi likolo ya mwasi 3 mois okomona nde maboko na yo ekokoma eza technique totangi tosalaki deja ya maboko
li oyo peto zui il faut to lak saka bande kona biso to bana ko salisa na kala communauté ata ba savoir ko sokola maboko na salaka ngo oki ko tia citron ata savoir ko sokola mai ya jet oko ko tia citron citron ezaka passe partout et bon saka makambo et bon saka makambo nazana mingi takuba opena na monite ona na koti pa mama rete boko ta koto na emission na rete kinu chembo tv tozali na citron ya kotia na savoir basane ezali teka pona bana basi toza pe na bana mibalu bafanda ka bango moko basingo bazali bafanda ka bango moko celibataire bazali soko epi kozala ka yo moko a eza pe pona mibali na basi yo po ko sale lango ezati ka bana basi po maboko na biso maboko poni teke ya mwasi na mobali to lingite maboko na biso ezala bien biso nyoso ba biso bazaka mibali mibali oko salela ata na ndako no papa oko sokona mo maboko na douche na savon ya bana no ya kosokola mai to ya yo ori kotia eza bien ok boko ta kota bomi abone pare kilumbu shembo tv masolo ezaki toko ona na kotite akota ami abone eza wabino ori kilumbu shembo tv ok masolo eza uo masolo ezaki toko dikamo na citron na katia savo basali na katia savo kosuka maboko na katia savo ya kosoko na nzoto tia citron na kati ningi sango kitoko omona realite ya mamari